Examen Manda atikaka na Wenge. Manda atikaka wana ezalaka mama na examen Manda atikaka na Wenge, donc mutu Ferre aya longola yango. Ferre alongola yango. Yango epesa Manda Chante kanda wana oboye. Oui, eza parmi bakanda na ye. Ah, parmi bakanda Manda Chante ezali Oui, Ferre alongola. Vocal wana mpenza ye moto aya kolongola yango tant Ferre aye na maison mère, vocal wana elongwa. Te, nga mono nzo ezala makambo mosusu sese mpona ndimi te ke Manda Chante osilika na eloko wana. Te, makambo te. Yo osaka na otiki exercice bo balongola opiaka kanda. Mais meme azalaka na bandoko kango te. Te, ezalaki mpenza motu soko oye Wenge. Il faut faire exercice wana. Exercice wana te. Vieux Rambo ayaki kobeta su Tchatcho po ebetaki déjà avant. Babetaki yango. Yaki kobeta wana, oyebisaka so bato bayebi nzembo anga robe o makambo nga robe na yo kaka nzembo wana ebeta avant. Vieux na biso Rambo ayaki nde alati yango, eza lokola toloba kaka ndenge Wazeko abima. Wazeko mpe abima kaka na barythme neti ya Koffi te, mais eza teke Wazeko moto abandi yango, donc ye mpe alandi kaka nde mpe Koffi alandaki kaka. Donc kotya propriétaire wana, vieux nanga alimbisa nga, eza berere kaka ane grand, aza grand. Koffi Olomide aza grand, aza na besoin awela makambo wana te. Koffi kutu angani vraiment te, mais Wazeko nde motu, vieux Wazeko nde motu abaki. Bon, ezalaki ata mosusu afulaka motu na ye, Rambo apire motu na ye, ezali na cadre wana. Mais Tchatcho ebanda kala, bokombo wana ye arenisi yango, arenisi yango. Omoni biso ndeti vieux Kester alobaki ye moto aya na synthé. Est-ce ye moto aya na synthé? Bosali orchestre na bino, mais bozoluka moto moko bayemba neti Ferre. Et puis même public aza wana, so bayoka moto moko ayembi lokwa Ferre, babeti, basepeli. Moto aye na orchestre na bino azoboka cri na baanimateur ebele bakoma balanda Bill Clinton. Donc bovandi mpena na orchestre na bino, moto aye kosala test, mais fo baka lokwa Bill Clinton. Voilà baphénomène bato ya bongo toza na biso trop te na musique ya Congo, bavrai phénomène. Bango baapporte na bango, mais na musique te, baapporte kaka na idéologie kiteti. Po lelo mpena bamusicien biso, tant toyoki bamusicien, tant tobandi na ebandeli, leader aoyebisa yo: tala ndeti nga boye nakotema, namoni ve bapius epe kalibi, naoyebisa nga kende kosalue bateti ya apport na bango yango wana. Donc apport ya Wenge na musique ya Congo eza kiteti te. Kiteti. Mais bongo ntongo bato ya Wenge nde tolandaki Emile Abiki ya Wenge nde esala Quartier Latin, mpo Quartier Latin ezala, c'est grâce à Wenge. Wana nazo comprendre kote epesanga na trouble. Merci d'avoir internautes tout besoin partout dans le monde à travers Concept Touch TV, votre chaîne d'actualité. Vous abonnez massivement, vous partagez ma vidéo, vos commentaires, vos likes, toujours ma casse à Rossala Moussa, micro Alex Nandou, Mwana Moulouba, le Benjamin de la presse, Mwana Bamama, votre humble serviteur. Derrière la caméra, c'est le Viking Vision. Un grand merci à maman fille, maman Masolo, ya papa Audace Milandou. Big dédicace à toi Patrick Trifazé, courant à Chine, Gombe la Gombe, 32 ans de pouvoir. Un grand merci à toi les jeunes boss, les fils du pays, Apa Chamou, Pemona, maman Linda, l'ingénieur Dominique Kialanda, la 4 à Luanda, Zolanda Bisso. Pourquoi pas à Olivier Nzingiti, les pauvres de la ville, je pense, lors de l'introduction à Batak, vous avez vite compris que je suis avec un grand coach. Il s'appelle Godé Lofombo. Ça la trouve vraiment la musique à Congo. Si le loiseau continue toujours comme ça, là, il nous a invité dans Ngaï, il y a le Viking sur le même langage. Fongola ngana solera déjà invité dans Ngaï, grand coach. Bonjour. Bonjour. En forme. En forme. Nasepeli soki omona yo, esalinga bien. Mikolo. Ouais, calme ezali. Napesika bato te baotala émission, bambote na biso. Mosala ezoleka ndeni? Mosala eleka? Mosala kitoko, mosala kitoko. Toza tozozela kaka sorti album na biso. Ndenge producteur adecidaki totindika Mavero, esali nzela nango. E sikoyo lelo eza cinquième jour, tobandi na Kisasa na quelques régisseurs et tobandi mpe komonaka ebandi opesa bafruit. Donc c'est pour bientôt ba un mois, ntango ekoka vraiment kino to akoyeba Mavero. Et puis toya kobimisa siko album na biso, année osila te. Année osila te. Album ezala combien de titres? Album eza na batitre ebele, mais producteur azosala choix oyo ya obimisa, mpo azotala mpe ndenge aponaki kaka Mavero. Topesi raison. Lelo oyo moto na mosala na ye azokende nango malemi malemi, azotala nzembo nini aotindika, nzembo nini aotindika. Est-ce que style ya baalbum yango, mpo bamosusu naoki ya déjà ekomi, il faut kobimisa ata mwa bade nzembo par rapport à bapiraterie mpe par rapport à bamambo ebele, avec kobimisa ba 15 ti 12 titres epesaka rendement pas bien? Bon, normalement ba 15 wana ekomaki kaka mpona mboka ekomaki pasi trop. Soki fallait kosala banzembo ebele, donc banzembo ebele wana, moko eza ya Matantu, moko ya Alfi Lulendo, moko ya Amoli Mabasa, ocomprendre, pour se retrouver. Yango moni tokoma kosala banzembo ebele. Bon, mais normalement eza bien te, eza bien te, mpo eza na banzembo mosusu ekendaka perte, eyokani mpe te. Or soki obimisa no ba 5, à la limite 10 ekoki, mais nde tokomi kobimisa bavolume mibale nyonso wana, ezali noka mpona koyemba bato, mpo yango wana nde tokomi kose retrouver. Mais bon, pour le moment, baraison ya piraterie eza nango raison te, mpo olinga olinga te, lelo Android ezali, moto akotinda nzembo no facilement, akosala boye facilement. Donc wana kutu eza raison te. Raison eza kaka ke tokoma bimisa banzembo ebele, mpo na banzembo wana nde yango na kolela, yango na kobwakabwaka bato moye, mpo bwaka bato ebele na nzembo moko eza te. Banzembo ezala ebele, raison ezali kaka yango wana. Raison ezalaki yango wana. IGF évolution nango ndenge nini, rendement nango? IGF évolution nango, tosalaki ndenge IGF esengaki baartiste tout baappuyer bango. Malheureusement ya biso, tant tosali, toke mpe tokoti lettre, suivi na biso ya lettre, lettre na biso na IGF eza te. Eza drôle makambo ezeka na mboka oyo. Okoya na bamakambo wana trois président. Ah bon, eza Congo. Balion kaka balandi osuti kuna. Sûrement, sûrement. Parce que tozomona ndeko no mpe Kofi Olomide aotobimisa IGF. Bato tout, bato tout baosala, bake mpe bakoti lettre, mais ya biso tokosala suivi lettre wana te, mais toza accusé de réception. Ah, Congo, Nzambe kaka, Nzambe. Mais biso osali part na biso. Biso ezali kaka ke na motema na biso toza mpena à l'aise quoi. Toyebi ke tocontribuaki nde IGF asengaki. Tosalaki nzembo na biso, biso moko, même baimage biso moko, et puis tokende koinforme bango ke toparticipe na na projet na ndenge bosengaki baartiste basoutenir bino. On se limite par là. Soki bango bakolinga bacontinue yango, so mpe balingi fe makambo tokomaki, babombi na bango, basala yango te, etali bango. Mais à part kodini lettre emonana te, est ce que coup de fil PDG mo numéro 1 IGF azwi ntango bengo mpe? Rien, nayebi so rien. Ata motu moko ya administration na Rien, rien. Soki ezalaka nini, okweyaka na bapiège ya baboye. Soki batutu bake borépondre bao bien, soki okomi kaka na tour na omona neti kaka mwa genre. Eza kaka Congo ti, eza yango eloko mosusu te. Congo, Congo, moto mosusu yo osali no mabe te, mais alingi na yo te, oza na choix te, osali rien, nazoyebisa. Mais ye aza wana mpona kolandela balettre no ekotaki wapi, bake balongoli yango, boexplike yango koma. Tokenda wana, moto asali biso mpe accusé de réception, toza nango, mais kuna trace ya te. Bon, à part ça, bémission boye mpenza, bato ya IGF bayebi te biso osali nzembo. Eza nango raison te, eza kaka makambo drôle na pays oyo, drôle. Voilà, mamu drôle. Boni mouvement, bato ebele bao se plaindre. Godé Lofombo, tomona trop yo moko mambo ebele, mais place orchestre répété, vraiment bato baoyeba te. Bato mpe wana bazwa bayaka bamona ndenge nini évolution mouvement, mais place ozo répété, bato baoyeba te. Bon, ngai vraiment, normalement barepo ya public wana alinga yango su te, mpo ezobebisa musique na biso, ezokolisa bamusicien te. Rep mpa na nga, nde nayebelaki musique ntango nakoti Empire Bakuba, rep ezalaka coulisse, rep ezalaka jamais na miso ya bato. Nde lelo tokoma komona moto moko basaleli bino ekonzo, aye na mwa 4 beaufort na ye, aye na mwa Mwa 20 000 mwa opesa président na podium. Aza mpe na mwa 1000 1000 1000 mwa okabolela bamusicien. Aya, avandi wana, sikoyo azodirige rep na bino. Bino boye borépéter nzembo mosusu, ye azosenga mosusu. Sikoyo yo président, sikoyo osalelaki yo déjà mwa 10 $. Omonaka heure moko, ntango ye azosenga nzembo, oyebi soki bamusicien totyana nzembo tonazela 10 $. Do barep abongo ekolisa miziki te, ebongo yango moi lelo bamusicien bele te, baza fort bele te. Mpona nini barépétaka te? Rep eza place oyo bovandi, moto azoyemba bien te, bokati ayo ozoyemba ndenge. S'il faut kogangela, kogangela ye, mais na miso ya bato kosala yango te, po akomanke yo. Ye ntango omona miso ya bato, aboyi ayo su nani ko yo su presse, ah, discussion ebandi. Ok, so boza na coulisse, rep, bato mpenza basilikanaka, bokati, bocompréhension ezongi, bocontinue, mpo boza bino na bino. Par là bozo corriger siko moto azoyeba te. Mais barep oyo tokoma kosala lelo, bato bavandi na bar, baomela masanga, wana barep te, eza bamini concert. Yango ngai naboyaki yango mpenza, koboya. Bon, malgré ça, public edéclaré ndenge mo otuni awa, nabi totyaka ata moko jour moko, toyaka devant public. Donc wana ekoma déjà le mini concert mo bawana. Wana eza na opa na ngai na motu na ngai, eza rep te. Wana bato bosalelaka biso bekonzo, boyaka, boprofitaka wana na koannonce jour yango, mais eloko ede musique ya mboka te. Bamusicien ebele lelo, biso tu tokotaki, oye na niveau na yo, mais ntango okomi mpe na milieu moko boye, niveau emati. Mpo na nini? Okozwa donc motu tu, ata oza danger, ata oza génie, ata okozwa quelque chose mpa moninga na yo. Mais quelque chose wana okozwa, faut ezala na place moko coulisse, mpo moto azolinga apesa yango, mais aomona bato afandi na ye te. Ata mosusu na opesa ye boye, abode obi, ata mosusu akorépondre mabe, omona avandi na ye. Mais so bozwa coulisse, omona kata nano, ah, yo ozokende yango ndeni ko salela yango boye, mona mpe na ebandeli te, nde na osalela yango eza bien, osalela yango boye, discussion, discussion, bomeka nano. Ah, mais azalaki na raison te. Yo mpe mamoko ekoti, yo comprendre, ah, nde na bana okende yango te. Mais devant bato, badiscussion bongo esimbaka te. Yango moninga mpena naboyaki makambo wana. Nga lelo narepetaka, moto akotaka te, presse eyaka te, ezaka biso na biso bamusicien. E bamusicien baza wana, lobi soki aye abima, yango bakoyibaka bango, mpo soki ake kote moko boye, fazaka bon. Bayiba mpe déjà bamusicien ebele. Nga, ah, mbala ebele. Neti lelo na baorchestre vraiment ezobeta, bamusicien ya Gode Lofombo baza éparpillé wana mpe. Nga, bon, lelo mpena, lelo le roi nakoma kosala coulisse et puis naza kobunga na kina, bazwa koyiba te. Mais lobi ntango ezalaki mpena ke tosali baconfirmation, confirmation, natindi bafoto na poto, affiche ya monene ye, tobambi baaffiche na babalabala. Une semaine après, bato tu natiaki na affiche, trois chanteurs bakimi te, bazwi bango na Zaiko, trois chanteurs na deux danseuses bakoti Zaiko. Imagine na mokolo moko ozwi jeune orchestre moko boye ya mwana moke, bozwi cinq musiciens wana, bosali nini? Bobomi orchestre wana te. Nabundi, nabundi, ah, bango bake Zaiko, nazwi Teka Diobanza, John Scott azalaki déjà. Teka Diobanza azalaki na maison, okenda maison. Oui, wana taka de pointe na nga, nazwi Teka Diobanza, tobeti clip ya confirmation. John Scott na pointe, île de Cambodge, oyo ya drummer. Cambodge ya drummer akima Fali. Ouais, drummer na nga. Na pointe na clip. Azalaki mpana afakende même baquartier latin wana tout. Ah, na wana drummer na nga, formation chez nga. Sikoyo na clip, le roi île de Cambodge abinaka bien, na tie na top. Donc ye azotelema mpena na lisa, bato baobina batelema, ye, John Scott na Teka. Oyebi ke ntango confirmation ebimi kaka, CFI, Canal France International, eponi yango comme clip ya mois ya CFI à l'époque. Lobi nango oyo bakoti quartier latin. Bakoma nde banda kala. Bunda bunda, Teka na tie mpenza taka depuis tokeka binda, stade ebukani avec Teka. Kozongaka, tozonga boye maison. Mais wana même tokenda déjà kotia mwa poids mpe. Ozala no na bango. Babeti. Nafandi, nafandi, nabi te, honori na mwana, générique bouge kin. Golbert. Golbert na ntongo, maison mère. Ah, nayebisi oyo eza mpasi, eza mpasi. Na bitumba lelo, banda nango kala yango, bitumba lelo te, tomona yango ya sika te. Bon, normalement biso, nga vie na nga, moto ayebisa nga: "Petit, oza lokwa RDC, oza na bacobalt, oza na nini, oza na bazinc, mpo moto atika tranquille ya pasi, faut bayaka koderangeaka, mais yo mosi koluka bagarde-fou pour vivre." Donc yango wana, Nzambe alalaka te. Lelo nazwi wana tu mpe nazalaka na producteur te. Moni musicien mpe moko amotwa bovanda na ye, malgré azopesa confiance, mais bamoka te, banini ake kote moko boye, mwa moka te diminue, mais sukasuka bakimaka kaka. Équipe wana to ekendaka zai kota, bakomani na poto, batikala na bango mpo bacomprendre ke totikala na biso, eloko eza te, comprendre. Parce que évolution ya musique nde omona musique yango ndenge ekendele, ekende na ndenge ya bien to ekita, musique ya Congo en général? Donc musique ya Congo en réalité ezokita, ezokita. Mpona nini? Premièrement, eza nanu gouvernement na biso. Gouvernement na biso eaccompagnaka biso te. Bango bazelaka kaka okufa, batindela jet ekezwa corps na yo kote to okufela, baoya na corps noir. Mais ye moto oza vivant, mpo baya vers yo, basoutenir yo, eza te. Wana déjà première faille. Deuxièmement, oke na mpa bavotaka baloi na parlement, balingaka jamais kovote loi na biso, jamais kutu bavandela yango ata mokolo moko. Mais loi ezali, tosala tout, tosala baamendement entre biso, loi ya politique culturelle. Donc badéputé wana, mosala na bango, soki tokokende na 2023, biso tobongi mpona élection, tosala bango banzembo banini. Mais soki baleki, babosani baartiste. Loi na biso eza te. Obima na kwana, omona moto moko atie lance-voix: "Naoteka flash, naotya 30." Moto wana moye bakanga eza te. Mais bino boseka Boseka. Lofo mabongaka te, mais banzembo nanga baotyango fele kuna na obonga ndeni. Bato bakoprotege biso eza gouvernement. Gouvernement fala atya pression na parlement. Yango nga na profite na question nayebisa chef de l'État: benga vieux Mboso, benga vieux Bahati. Vraiment, nga nakoyebisa bamusicien tout lelo, soki eloko wana esalami te, tolongola na biso confiance na bakonzi oyo, mpo wana baomaintenir biso kaka na liwa. Bakoyedaka biso kaka so tokufi, baketiela yo plaque soki nini wana batiaka héros Lumumba soki nini eya sens te. Yo so okufi, toza vivant, bo bosalela biso baloi na biso, bovote yango. Po lelo motu soki abandi obrader musique na biso, bakanga ye. Imagine ke lance-voix pene ezoloba flash ya nini boye ya 1 giga, totielo 30 nzembo, mais policier aza wana, azoyoka yango. Ye moko kutu policier omona baya asombi flash yango. Donc eza mawa trop, eza mpena musique ezokita. Mpo soki ozwi wana, oyi kolanda baleader batie barep, ekomi ya public. Musicien artistiquement azokita kaka, po aomata ndenge na rep ya public? Jamais, eza impossible. Moto amataka ntango bazocorriger, ntango bazolakisa ye. Mais oyo bazoya kosepela na bango na ndule, moto akomata so te. Niveau akotelaki, asuki wana ubia banokita. Donc eza na baaspect ebele, mais responsable eza mpenza bakonzi ya mboka. Bango baosalaka musique na biso, bachosifiaka biso kaka nde toza eloko pamba. Tokobonga kaka na 2023. 2023, omona benga babando ya Lofombo, salelanga nzembo ko. Na minute na heure wana, botosala na heure wana, toliaka kaka. Mais oza mpe na choix te. Soki oboyi kolia, kolia pe te. Donc faut molia yango kaka na heure wana, ozela susu ti 5 ans mosusu. Bamosusu baloba na 2023 bokendaka, fale bovanda, tovanda po wani. Oh, baprive nga 5 ans mobimba, 2023 ye sikoyo nakende ozwa na na choix te. Donc eza mawa trop, eza vraiment. Chef de l'État, nazolelela yo na nkombo ya baléopard. Vraiment, talela biso ka oyo. Benga vieux Mboso, vieux Bahati, vieux Mboso, vieux Bahati, bokotela biso mbala oyo. Baprésident ebele baleka wana, bakipa makambo wana te. Badéputé na bino wana, boyebi makambo balukaka mpo bavote loi. Biso oza nango te. Litoi mpe tokoya kosala kuna campagne, tokoya kosala. Badéputé oyo ya biso baartiste bakota kuna, bamoke bakoka na bango mpo na bango na l'ensemble ya badéputé ezosimba te, esimbaka mpe te banda kala. Do yango omoni loi na biso evotamaka te. Okende kuna kuna, loi ya mine bavote, loi ya loi ya politique culturelle, jamais. Mboka lokola Congo, mboka ya culture. Donc yango wana mpenza omonaka musique na biso ezokita jour au jour. Et puis politique ya baninga na baninga na libanda, neti souvent na France, ofongoli TF1, oyoka nzembo na biso te, otala clip na biso te. Oke na France D, otala te. Bango na bango. Bango na bango, eza politique culturelle. Biso ofongoli RTNC, omona nzembo ya Bagambien ezobeta, nzembo ya Baivoirien ezobeta, régisseur vraiment abeta ne wana. Oke na bachaîne privé, ndenge moko. Politique culturelle eya te. Faut kozala na politique moko boye mingimingi ya bino, bolesa bato na mboka na bino miziki na bino. Mais ce n'est pas le cas lelo. Lelo maka trop, donc il y a rien quoi. Yango moni miziki baqualité to la plupart ya bagénie ebele bakimi na bango, baza susu awa te. Bagénie ebele, bavieux Popolipo, bavieux Roxy Tshimpaka, bavieux Nguma Lokito, bavieux Flavien Makabi, bavieux Jo Mali, baza susu awa te. Lelo kutu nazo koapprendre vieux na biso Lokasa ya mbongo sérieusement malade, Chiko Mawatu sérieusement malade. Mais est ce que na ministère na biso etali bango, bayeba même ke baza na hôpital nini? Mais bakoyeba kaka jour akokufa, torapatrie corps ne koma. Ebongo vieux Chaka Congo, ayebi yango te mposa ya badémarche? Oyo abomisa Chaka Kongo pamba, ye mpe aza na niveau na travaillaka. Nga mpenza na encourageaka ye. Mais oui, kasi ya mosu ayebi te, aza courant te. Mposo oyo ayebi yo, oleka déjà, obanda badémarche. Ah. Wana okosi, président. Nzambe kaka te, okosi te. Mais asala badémarche. Vieux Chiko Mawatu aza na États-Unis. Ah, ok. Vieux Lokasa mpe aza na États-Unis, baobelela kuna. Ah, baza nde misika. Vieux Roxy Tshimpaka aza na Bruxelles. Sikoyo il faut bato bana ba États-Unis. Donc normalement bakombo wana natangeli oyo, bato misato wana baza bagrand. Et puis ebeteli na bango lelo eza te na mboka. Donc fallait sikoyo bakonzi moko bayebake so bapesi oyo dirige, ezalaka facile te, eza pamba te mpo encadre mboka wana, mpo obatela mpe lobi nango. Lobi nango eza nini? Nzambe ntango apesaka badon wana, oyo ekitela vieux Roxy, don ekitela vieux Lokasa, don ekitela vieux Chiko Mawatu, eza pamba te. Yo sikoyo oza dirigeant ya mboka wana, faut ozwa bato wana, ogarde bango bien mpo batransmettre yango na génération future. Biso na mboka na biso, eloko wana eza te, eza te. Baza na bango à l'aise, aza ne kaka mokonzi. Lelo mpe tokoyoka soki Nzambe kaka abatela bakulutu na biso, bamiracle esalama, bazongela bacapacité na bango. Mpo nga nalobaka, ebetela vieux Chiko Mawatu, nano namona oyo na jeune moko te. Ebetela vieux Lokasa, nano namoni oyo na jeune moko te. Vieux Roxy Tshimpaka, heureusement Popolipo, bavieux Kayen baza wana, bazwa balokolo wana. Mais awa na Kine, tozalaki na Baburkina Faso, si akende Poto. Tozalaki na Laurent Kadogo, akende États-Unis. Tozalaki na Rama Solo, baya bango na Poto. Lelo aka moto solisi avandi, azelaka sebene ekota. Ayebi ndenge akosala riff te, ayebi ndenge akosala introduction ya bien te. Baza wana kina baobetabeta basolo wana, eza lisu te. Babasi wana ya bacoffrage, bavieux Nguma, bavieux Flavien, baza lisusu awa te. Donc nga na oyo baka natikali nga moko awa. So nga mpe ntango nakokima awa, nayebi te. Nzambe kaka sunga mboka. Voilà, Nzambe kaka sunga. Lelo président, il faut toloba yango clair, musique ya Congo, bapolémique ye lisusu makasi par rapport bato na bato baloba baapport oyo bamema na musique ya Congo. Tomonaki Félix Wazekwa dernièrement alobi ke Koffi Olomide nde aza propriétaire ya style tchatcho na ti lokola boye. Yango nayebi te, bino boya bamikolo, badoyen na musique ya Congo, est ce que Koffi Olomide tchatcho ezala vraiment style na ye mpenza, motu aa propriétaire nango? Te, vieux Rambo ayaki kobeta su tchatcho po ebetaki déjà avant. Babetaki yango. Yaki kobeta wana, oyebisaka so bato bayebi nzembo anga robe o makambo nga robe na yo kaka, nzembo wana ebeta avant. Vieux na biso Rambo ayaki nde alati yango. Eza lokola toloba kaka ndenge Wazeko abima. Wazeko mpe abima kaka na barythme neti ya Koffi te. Mais eza teke Wazeko moto abandi yango. Donc ye mpe alandi kaka nde mpe Koffi alandaki kaka. Donc kotya propriétaire wana, vie nanga, alimbisa nga, eza berere kaka. Ane grand, aza grand. Koffi Olomide aza grand, aza na besoin awela makambo wana te. Koffi kutu angani vraiment te, mais Wazekwa nde motu, vieux Wazekwa nde moto abaki. Bon, ezalaki ata mosusu afulaka motu na ye, Rambo apire motu na ye. Ezali na cadre wana, mais Tchatcho ebanda kala. Bokombo wana ye arenisi yango, arenisi yango. Omoni biso ndeti vieux Kester alobaki ye moto aya na synthé. Est-ce ye moto aya na synthé? Alobi biso bamisie toyaka bongo, olobi likambo, mais so balandeli yo, omonaka yango te. Baya toyaka mpe monoko makasi, omona bato bandimi. Eza bongo te, eza bongo te. Bamusique oyo omonaka boye, biso tu balofombo toyaki to apporta quelque chose, mais nga te na ye na basa seben. Oyembeka mosusu. Naye kaka koaméliorer, kopesa yango mwa eloko moko boye, mais nga te. Bavieux bapiso babetaki seben avant nga, bavieux Dada Kombe babetaki seben avant nga, bavieux Nguma Lokito babetaki avant nga. Mais nga lelo naa na trône, ocomprendre, naa na trône vu âge na nga na baport nasalaki, mais nakoya kos'approprier te ke ngai nde na ye nango. Non, wana eza balangage moko ya bien te. Ata Wenge mpe, toki oloba baporta na bango vraiment eloko vraiment te na musique ya Congo, par rapport ya ndenge olobi ke bino tu boya bokuta kaka deya makambo yango ezalaka ezalaka. Bango baapporte na bango, mais na musique te. Baapporte kaka na idéologie kiteti. Mpo lelo mpena bamusicien, biso tant toyoki bamusicien, tant tobandi na ebandeli, leader aoyebisa yo: "Ah, tala ndeti nga boye, nakotema, namoni vieux Bapius epe kalibi, naoyebisa nga kende kosaluer po ye abetaki avant yo, yo oyekoli ye." Mais bango ntango baye, baboyi biloko wana, bakomisa bamusicien bateti ya apport na bango yango wana. Donc apport ya Wenge na musique ya Congo eza kiteti te. Kiteti. Mais bongo ntongo bato ya Wenge nde tolandaki Emile Abiki ya Wenge nde esala Quartier Latin, mpo Quartier Latin ezala, c'est grâce à Wenge. Wana nazo comprendre kote epesanga na trouble. Omoni, eza na badébat mosusu, eza mpenza ya bato mpenza normal te basola ndeti biso boye. Nga mpenza motu ezosala boye, wana eza débat tosola te. Eza mpenza oyo ya caniveau, baloba ya caniveau, ya en sens te. Koffi Olomide, tozomona Koffi Olomide aye, awutaka poto, ayaka azotravaille na bapapa Wemba, hein? Papa Wemba, je dis bien. À l'époque. Koffi Olomide azotravaille na bajoski, na baalbum Joski Kiambukuta aosala kere. Koffi Olomide azotravaille na basuzi Kaseya. Ah papa, badébat mosusu totya yango na bacaniveau, tya yango na caniveau, tosokola yango kutu te. Eza na sens ata moke te, eza na sens te. Yango na oyo bakiteti te, kiteti yango wana eza normal te. Eh, toza lokola lofumo moko alamuki boye: "Nguma nani yango?" Vieux Nguma, vieux Nguma abeta, yo oza na ndako, ozoyoka ye, oke mpe ozwi guitare na libaya, oyekola yango. Après yo olobi: "Ya Nguma nani yango?" Kitete ya mabe na yebisi. Voilà, merci président. Lelo mpena nazala ngo ta mingi te. Ferre Gola lelo déjà aza libéré. Nayebi te, koyoka libération Ferre Gola esalaki yo ndeni? Ah, nasepeli makasi, nasepeli mpo ngai nazozongela, nazoloba ngo, ngai nachangeaka maloba te. Ferre Gola aza na voix oyo eza donné à tout le monde te. Voix wana, même Nzambe ntango attribue yango na bato, omoni soki Ferre lelo aza te, esenga biso ta mosusu mpe 40 ans mpo tozwa voix bongo. Eza bavoix moko phénomène. Donc eza Ferre aza phénomène normalement, aza phénomène. Aza moto ntango ayaki aza mwana moke, mais mwana moke omona baconcert, aosala vocal ya bato bakei, mona bato misato, ye moko akangi bavocal na bango, ayembi yango na concert. Et puis ntango azoyemba yango, bino tu bozosepela. Na moto yango alongwaki, aza na ndako, ntango ayoki vocal ne baoyemba yango, en tout cas fa sepela. Ah voilà, badon ya bongo eza donné à tout le monde te. Nga nazoyeba ntango Maison Mère ebandi, tozobeta na bango ensemble, Empire Maison Mère na Mère Tchala, ezalaki na makambo mingi ya bamusée sero wana mpona korenforcer. Tobeta baconcert na bacamp Kokolo, kopesa basoda force. Mais Ferre ntango azoyemba, bosentir mpena chair de poule oyo ezalaka ya solo, bosentir ezobima bino mpena. Eza bapesa kombo na bipesela te. Ntango azoyemba mpena, bachair de poule ebima biso. Et puis azoyemba nini? Azoyemba bavocal ya bato balongwe, neti vocal Blaise Bula, c'est un charmeur. Azwi vocal ya Blaise, asali yango mpenza, donc correct. Et puis bosakani, bosali erreur, abeti ya JB mo erreur, babeti ya Lempela. Manda Chante. Boyelo nini epesaka problème na po ya longola? Omoni examen Manda atikaka na Wenge, Manda atikaka ika ikala ika ikala ima wa, ezalaka mama na examen Manda atikaka na Wenge. Donc mutu Ferre ya longola ngo. Ferre alongola ngo. Yango epesa Manda Chante kanda wanda oboyeli. Oui, eza parmi bakanda na ye. Ah, parmi bakanda Manda Chante ezali Oui, Ferre alongola. Vocal wana mpenza, ye moto akolongola yango. Tant Ferre aye na maison mère, vocal wana elongwa. Te, nga mono nzo ezala makambo mosusu sese mpona ndimi te ke Manda Chante osilika na eloko wana. Te, makambo te. Yo osaka na otiki exercice bo balongola, opiaka kanda te. Donc meme azalaka na bandoko kango te. Te, ezalaki mpenza motu soko oye Wenge. Il faut faire exercice okende wana. Exercice wana te. Ah. Mais lelo Wenge tu oyo otya temba, ayebisanga est ce que ezalaka susu? Mais vraiment na parmi bakanda nango ya Ferre mpona exercice wana. Nga bon, mpona talaka akofâcher po aya na problème te, baya na problème te, babeta place moko te, eloko te. Nga, selon nga, oyo eza analyse na nga, selon nga ezalaka ne Ferre alongolaka exercice wana po Ferre ntango aya boma yango. Sikoyo bato tu bayaka na Wenge basala exercice. Même mpe lelo Ferre, Héritier abomi baexercice mosusu Ferre atikaka. Lelo mpe motango azoya maison mère, akomi kolanda baexercice ya Héritier. Héritier. Mais nalingi te ke Ferre akofâcher Héritier po balongoli exercice na ye. Eza nango fo ozala cool, okotika eloko moko boye, baye balongoli yango, eleki nango te. Donc par là na naloba wana asali kaka mpona kolakisa monene ya Ferre. Ferre aza na voix oyo, et puis aza jeune oyo aye na baorchestre presque tout boza na Ferre na bino. Ezalaka donné à tout le monde te. Baartiste ebele abeta musique ya na orchestre mosusu baza na ye te. Comprendre, ezalaka nango te. Oyoka mpasi, ezalaki Nzambe apesi yo likabo wana te. Tomoni bavie na biso, Emeneya le King, orchestre tout eza na Emeneya, moni. Mais eza na bavie na biso mpe mosusu ya makasi bazali, mais na baorchestre mosusu baza baza na te. Bango te, oui. Comprendre, sikoyo biso balofombo toye boye, eza orchestre te, mais continent koma bana. Continent. Balofombo na bango naloba te vraiment. Hein? Bato tu te bazwaka grâce wana. Ah oui. To eza grâce ya Nzambe. Donc bosali osi orchestre na bino, mais bozoluka moto moko bayemba neti Ferre. Et puis même public aza wana, so bayoka motu moko ayembi lokwa Ferre, babeti, basepeli. Moto aye na orchestre na bino, azoboka cri na baanimateur ebele bakoma balanda Bill Clinton. Donc bovandi mpena na orchestre na bino, moto aye kosala test, mais fo baka lokwa Bill Clinton. Voilà baphénomène. Bato ya bongo toza na biso trop te na musique ya Congo, bavrai phénomène. Donc obimi, bato tu balandi yo na baorchestre na bango tu boobeta mpenza boye, yo kobeta lokwa Lofombo te. Kutu bapesi ye mpe na kombo Petit Lofombo. Donc voilà baFerre wana babiso oyo. Soki gouvernement ya bien na mboka, toya bato oyo fo bacontrôlaka biso, po toza bato oyo tokokende bongo te, tokufi. Fo tolege, fo topesa bato mayele oyo Nzambe akotisela biso. Mais lokola tobotami na bamboka moko oyo bato batravaillaka mpenza na baposte, bayelaka mosala, basalaka te, yango moni toza négligé. Voilà, toza négligé. Toclôturer émission na concert ya frère na yo Fally Ipupa le 29 octobre na stade des Martyrs, oyo ezocréer mpe bapolémique. Nde concert awoniaki na mopepe nango, bato mosusu banda oboya yango. Fally Ipupa déjà le 29 octobre na stade des Martyrs. Tomoni moko baguitariste affaire Mark House alobi soki Fally Ipupa tondisi stade wana, ye amidiembika mutakala. Nayebi te par rapport bato ebele na clan Wenge mpe tomona déjà babanda critiquer concert ya Wenge yango, ya Fally, pardon. Nayebi te soki oloba ni parle. Incompréhension moko eza na mboka na biso. Kotelemela concert na koloba vérité eza eloko moko te. Fally akobeta concert ya Wenge oyo euti obeta, oyo ebimisaki bapolémique ebele. Ndeti nga boye, natelemela concert wana te. Napesaki bango chance babeta na bango, mais namonaki mabe nde baekartaki Ferre na Marie Paul, mpo nga naza pire bato wana. Sikoyo Fally kuna ekarte nani oyo nga na otelemela yango, oyo nga na olobela? Fally aza Congolais neti nga, aobeta na stade, pourquoi pas te nayebisa bato bakende botala? Neti ya bawenge mpe totindaki bato bakende te, tokoya bato bakende, mpo stade wana ezalaka monene, etondaki mpe te, bato bazalaki kuna bayebi stade wana, mpo tondisa yango nde bana otonda kala, etondaka so bongo te, bavide elaki kaka. Donc bu botya mpe Fally poids, bato bakende, ate kotonda plein te, mais bato bazala ebele, c'est tout. Eza te ya koya kotelemela yango esimba te, wana eza normal te. Biso osalaki yango te na mama Wenge, eza kaka bato bagravaki yango ndeti oyo Lofombo atelemeli concert ya Wenge. Natelemelaki yango na nini? Telemelaki yango na rien, naboyaki kaka nde ntango baotuna question. Mama Marie Paul, Marie Paul azalaka na Wenge, baekartaki ye. Ferre mpe azalaki na Wenge 4x4 BCBG, baekartaki ye, c'est tout. Ferre baekartaki te, ngaka azala par rapport ya bacontre temps nde akangamaki mpe lisusu. Te, alinga azala ndenge nini? Biso baconseil ne toboyaki déjà. Mais oui, alinga azala ndenge nini? Marie Paul mosusu ya mpona baguerre déjà azala nango na bato ya Wenge kuna. Mais banani bazanga guerre? Guerre ya JB na Wera ezalaki guerre, banani basala guerre ya bongo? Bango de ya bango déjà batia cessez-le-feu kala. Marie Paul ake nango ntina basuka. Te, kasi cessez-le-feu basala yango ndeni? Faut kaka motu moko abanda te. Yoka nti okolamukaka, tosali cessez-le-feu, bino nde bolobi na synchro, simbaka te. Faut moko abanda, moko aya alobi atuka boye boye. Bango mpe ntango bazwaki bula, Fally babenga Marie Paul: tala, tobunda bunda boye, toyokana, tobeta, toza ensemble. Anga aboya te, nga aboya te. Donc mpona Fally, baoyo baa contre concert na ye, ngai osalanga mpasi. Asali bino nini? Aekarte nani oyo bomoni ke alobi azala te mpo bato tosilika? Asali eloko te. Alingi abeta concert na ye na stade, mais totya ye mpo abeta concert na ye. Et puis aza mwana mobali yo wana. Kisasa awa, bato kaka balingaka Fally baya te, baokende te. Ata yo oboyi na yo, bato balingaki baokende. Voilà, président, tokomi na biso na suka. Eloko kaka, question ya suka: yo oza déjà wa mokolo na musique ya Congo, bato bacomparaka mingi Fally na Ferre. O Ferre aleki Fally, Fally aleki Ferre. Comparaison, yo okopesa différence nini ya Ferre na Fally? Différence ezali mpo baza deux personnes différentes. Donc Ferre azali motu, Fally mpe aza motu. Sikoyo bokompare bango koma? Na moto aza mpe musicien na ndenge na ye, ape na orchestre na ndenge na ye. Fally mpe aza musicien na ndenge na ye, aza na orchestre. Ferre aza ténoriste, Fally aza première voix, asalaka mpe deuxième. Sikoyo bokompare bango na nini? Mona, moto aza na rôle nasalaka, bango mibale babinaka danger, babinaka grave, bango de wana eza blague te. So comparaison bato bazoluka ya ndeni? Bato mosusu, baFerre ayembaka danger koleka Fally, koto mpe Fally ayembaka danger. Fally ayembaka mabe te, Fally ayembaka mpe bien. Ferre ayembaka bien, mais Ferre aa na voix angélique, eza likambo ya owangana te. Voix angélique eza kaka, eza nini, bomonaka bavie na biso, bayulu mabiala, bavie na biso, bacarlito, mais eza te ke bavie mosusu, bachanteur bayemba bavie diato, baye bafaux bachanteur te. Azalaki vrai chanteur. Différence kaka, moto mosusu aza na voix angélique, mosusu aza na voix normale, mais baza babon et puis baza bagrand. Lelo baza deya bagrand. Po mabe ezalaka nini? Moto ayembaka na note te, me nga no na tuka baya nabotama no nayoka te Fally abima gamme obi asali bademi-ton, no nayoka te. Ngai na baconcert na ye, na bamakambo nde nayokaka. Donc aza bon comme chanteur, Ferre mêmement. Donc omoni, eza kaka nde omonaka Cristiano na Messi. Mpo nga nakumisaka Vita, nga jamais nakokende match ya Real ebeta nakende na kiti na rate te. O Barcelone kuna nazalaka te na bamatch, na rataka te, eza match ya Vita. Donc soki eza na télé, nazalaka mpena déranger ta mosusu. D'ailleurs nakende na stade mpona mpena moto akumisaka Messi abenga Cristiano mbwa, moto mosusu akumisaka Cristiano abenga Messi mbwa. Est-ce que eza normal? Baphénomène ya ndenge wana. Donc du fanatisme ere moko yango ebotela biso baproblème. Oza fanatique ali motu to alibanda, ozomona eloko te par rapport à moto oyo okumisa, non. Voilà, merci beaucoup, président. Tokomi na biso na suka. Bato balandi oyo bakoki retenir nini? Baprogramme na oyo ezali ndenge nini na mouvement? Baprojet ezali oyo bozopréparé? Ouais, baprojet ezali ndeka bateyi biso na bamikolo. Baprojet baya koetala yango te na miso ya bato. Baprojet, bato kaka bamona baréalisation nango. Mais na minute oyo tozosenga kaka soutien, soutien surtout eza mingi ya prière, po prière nde eleki bien. Prière, moto oyo alingaka ndenge te, ntango azoprépare baku na ye, prière nde ekale ye. Bonga kuna oyeba te kaka prépare bakwa mabe. Donc soutien ebele na osengaka, botyanga na baprière. Oyo mpe aza na matériel, ana guitare, ana micro, baffle, esala eloko te mpa na yo. So otindeli ngai, esalanga bien, mpo ngai nazalaki na instrument na nga, nakendaka nango na chemin cam na bypass, bamiyibi bakota, bayibanga instrument. Donc lelo nakoma mpenza na problème ya instrument mpona kobeta, mpona korépéter facilement. Oyo aza nango ayebi ke esala eloko te. Eza teke oza nango kaka olongoli yango bato, eza ke eza na ovandaka na guitare na ndako, esala eloko te. Tindela nonga bamicro, baffle, haut-parleur, tout. Et puis c'est ebandi, Dieu merci, c'est ebandi. Omoni barako nyonso eye kaka mpona bapele oyo nasalaki. Donc babiloko ebandi oya déjà. Omona basynthé wana euti bajapon. Léon Mondele, Léon Mondele moto atindi yango. Eye kutu mibale, moko Charles Caputo à partir ya Japon mpe nazwi, atie na agence, babenga, nauti ozwa yango déjà. Basse moko lisusu Sensei atindi, guitare basse ya bien, Sensei na Japon, napesi yo mbote. Donc vraiment Japon mpe baprêtre bazalaka na bango. Na wapi? Na Japon. Ah bo, Christian Maswana. Ah. Mama na prêtre. Kasi ayetala mpe ka na ngai, naluka mpe bato ya Japon mikolo fort. Ah, tomesalaka na bato ya Paris, mais bato ya Paris mpe kilo. Te, mais Japon nde fin te. Omoni na monde, Japon nde numéro 1. Japon. Na monde, mpona baaméricain bakende obetaka kayu na Japon mpo azwa lar, azonga na États-Unis. Fait comprendre, Japon blague te. Okende okuta ekoti na magasin boye, ekoti eza na 200 euros. Wana Japon? Na Japon. Chaussette ndenge na ngai nasombela bamasa yanga bachaussette ya Yohji. Otala kaka. Natali kaka na bazalaka bazwa ya 1500, 1500 na kiti. Oyo eza komiboma. Bazelaka 1500. Eza komiboma. Nga mona azalaki na Yohji na nga mona ute nango Afrique, eutaka mpe mikili, eutaka Europe, nake nango na Japon, na maison Yohji. Te, bayebi yango kutu te, bayebi yango te. Yango baYohji ebele eza awa. Normalement fallait tokutana, mpo nga nautaki kuna, nga nakoyede yo ke ah, oyo eza yango te, partir awa. Soki bongo ozwa problème. Problème ani? Ngam na basaper, na basaper. Naza Léopard de la Naza mieux placé mpona koyede bango. Ah, ok. Kasi yo ntango olinga jum, so omona mpa kokende Japon, ake okutana suku oyo nga nazwaka, nga nazoyede bango. Nga na Yohji awa, nakende yango na maison Yohji, nakoti, batali oyo babi, ça c'est heureusement nagi artiste, bakoyokanga babi oyo eza ya biso te. Bango olakisa nga siko, tala fraude yango, tala. Donc nga nde naboye na maîtrise ya Yohji. Siko fale oza na baYohji na obengisi nga, obimisi yango na otala, ah, oyo bakosa yo, oyo yango. Abeta mpe baYohji solo, JB Mpiana. Bon, nga fo namona. Ebongo atala batv na bafoto, omona baYohji babeta te. Na TV te, makambo wana na TV omona yango te, mpo balandaka copie, basalaka na copie. Tomona bamese Yohji sekalata ya solo. Nga nazoyebisa yo, nga nazalaki na bango, nazalaki na bango, nakolakisa bafoto. Mais bafoto wana eza teke na Kine ou bien na Paris, na Japon, na Tokyo, c'est différent. Mais papa chéri mpe ezalaki na mese Yohji na Japon. Ah, te, ye na akoma Japon te, Japon na Nakenda Japon, ebongo foto oyo bapublia ye na mese Yohji? Te, na Japon te. Nayebi te, ta mosu na Paris, na Japon. Na Paris mpe Yohji solo ezali. Mais bon, soki oti nango Japon, oyaki. Bamaison eza na Paris, bamaison mutu ta mosu omonaka neti awa oke na ville, mona maison ya maya. Est ce que bato ya maya bayebi yango? Yohji mpenza bazalaka na Tokyo, maison Yohji. Zara na Tokyo, Issey Miyake na Tokyo. Baseki babilamba bato balata euta baparis, bakosala biso wana bilamba moko ya bandenge. Baoyo bandimaka kosomba ya Japon mpe bazali, azali na Paris, mais aza mpena euti Japon. Ye to mosu eutaka bataiwan, euti Taiwan, eza Yohji te. Oyebi nga na Tokyo wana, natamboli, naluki Y-3, eza te, eza te. Yanga kuna komi so moto ayelinga Y-3, nakomonoka mwa kilo ozwa yango. Donc Y-3 ezala te, ezalaka Yohji direct? Y-3, toyebi ke eza maison Adidas basangana ye na Yohji, mais nauti na Japon, namoni yango te. Ata na maison Yohji, namoni te place moko baétale griffe. Namoni te. Soki nasala mpo azalaki wana, eza ya masolo te oyo nazoyebisa yo. Toki na vie na nga, Lambert Lambe Lambe, moto ayoji bino, atali Yohji nanga bi: "Oh, ça c'est pas di Yohji." Tala pa batriche biso yango. Nga sikoyo balakisi nga. Donc nga nde naa boye, yo soki oza na baYohji na pale, yaka. Na na Yohji moko ti États-Unis na kuna alati yango te. Foya, foya. Naotindelo photo nango, tala. Photo te, foya nango. Nga sikoyo na oyebi soki awa oyo eza tricherie. Ozongi na pale, okóma à l'aise, obanda olata yango. Ta mosusu yo moko, soki omoni Japonais moko azoya, olongoli nango. Po neti nga boye, so na ye navandi na yo na bana otala Yohji, no, nayebi ke oyo eza faux. Naza mpenza na maîtrise nango, mpo nazwaki temps ya kosolola na bango mpo bakanga nga te. Na kosala nini mpona na miso ya vieux Lambert Lambelambe? Vieux Lambelambe azala na maison Yohji, babi oyo yango te, oyo boye, oyo boye. Wana eza na nini? Wana o na 2019 awa. Ah, mais sikoyo to na 2022, bacatalogue ebimi. Est-ce oyebi su couture ya 2022, 2021? Couture te, couture basalaka copie, mais Yohji aza na cachet na ye, na taille na ye, oyo nga nayebi. Wana omonaki ya 2019? Wana echangeaka te, wana eza ya libela, wana eza ya Yohji. Donc wana échangeamable? Eza échangeamable. Sikoyo ya copie nde place tokanga yango. Sikoyo batiango mpe, batiango na ba-t-shirt, bachemise, ezala na tout, eloko tu ya Yohji. Ana cachet. Aza na cachet na ye, aotya étiquette na ye, ezali na taille na ye. Sikoyo bon, nayede kaka bato, soki oza na Yohji na yo na pale, tala yango sikoyo na minute oyo, omoni kaka eza XL, eza Yohji te. Oyo eza taille 32, eza Yohji te. Wana déjà bendisa liboso na bofuye na baYohji na bino, botala. Somoni kaka o nga 43, o nga taille 22, o nga taille boye, eza Yohji te. Sikoyo net na bilamba eke eza bataille? Te, wana nakokende loin te. Donc napesi. Ebongo sikoyo mpona biloko ya makolo, mpo yango eza ya makolo, yango eza eloko ya makolo na tozwaka na ntongo avant na yepa no. Yohji ya makolo? Ya makolo mpe eza te. Yango wana nango awa te, na tozwaka na ntongo ekomaki lobi, nazwaka lelo na ntongo avant na yepa no. Ya makolo eza te? Foya nango, nga na oyebi so na olakisa na nini. Ya makolo eza te? Ah, omoni te Y. Tokomi na suka. Derrière mbote. Na Tokyo kuna, natunaki, eza kaka vieux na biso Papa Wemba, vieux na biso Marai Basino Mobi, oyo nakutaki kuna. Baartiste oyo bakendaka kuna, oyo bakendaka mingi te, omonaka akoma Tokyo mingi te, vraiment star ebele te. Mbote na nga na yo moko. Merci. Nasepelaka to ntango oyaka boye, esalaka nga bien. Merci beaucoup. Mbote na yo, pambolama. Mpona koyeba presse en ligne, nga nakolâcher bino te. Bino bato bosali ke bato lelo oyo tandi to babiloko ya boye komoya. Na garde nanu nkombo na ye mpo autorise nga nanu te. Naloba, nga nalobaka so moto autorise. Bonjour, olobaki wana ya bandeli te, olakisa yango liboso. Te, me nkombo na ye, moto atindi nano, natangi nkombo na ye te. Oti otango kaka kala mingi. Te, wana ye te. Wana ye te. Wana ye te. Donc natangaka mingi soki autorisé. Presse en ligne, vraiment Nzambe apambola bino, bakisela bino ya ebele. Mpo lelo oyo ntango tokomoloba boye, namoni mpenza nati lokolo abenga, mais non, ngai naza na liste ya bato wana te. Ngai yo fo yaka na yo, yaka na émission. Nati lokolo ayebisi nga Fabrice Laurent, Fabrice na Canal Kin na CCTV, ye pa benga alobi non, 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 kotianga na po biso toengloba ye kaka, tokanisaka bato ya TV to bakota ekope wana. Biso balofumbo tolekaka te na baTV, et puis so ozoleka, baosakana na yo, bapesi yo ta moke. Moto moko aye nsima, ta mosusu bajon apeyaki jeep ya sika, mosala mpenza kuna nayebani te, mais bapesi ye temps, ye moto akoloba. Yo okomi kaka: "Boni Lofombo? Bien. Boni disque na yo?" "Ah, ça va." Bon, kutana bongama, abandi mpo kotuna osila ndenge na TV pendant que osola na icône grand. Et puis moto oyo, so batie 5 personnes, 5 Congolais balambaka musique ya Congo, Jean Fe naza parmi bato wana. Mais okende mission moko ya TV, baoblague na yo. Yango moni totikali na biso. Mais presse en ligne, bino boye bobomi eloko wana, bozongisi biso na bato bakomotala biso, bakomoyoka biso. E bato ebele baTV, ntango na dénonçaki bango mpe batelemi, babi nono, ezalaki biso tu te. Mosala yango, bato bakotaki yango bikotela moto tout. Donc akomi kaka azwi émission ya TV, ayebi valeur ya bamusicien te, ayebi mpasi ya miziki te. Bango wana nde bakoma kosaka na bamusicien. Nasoli na nati lokolo abi kotiaka biso na rang wana te. Biso toza bagrand journaliste, toyebi basavoir, toyebi batalent. Ntango nayambi moto ya talent, fo nayeba ndenge nini nakosolola na ye. Laurent Fabrice arappeler ngango mami ilela. Voilà, bajournaliste yango tokimaki TV, mais bomaki biso, bomaki biso. Lelo soki ndeti nga boye na Kine, naza na se nga na Kine lelo, naza na se par rapport à public mpona tokimaki TV. E lelo tobanda ozongela ngo malembe malembe à travers presse en ligne. Mais presse en ligne eza na désavantage na Kini, mpo kino atiaka méga méga. Sikoyo moyen kino atya YouTube eza te, to évide. Donc kino atalaka bémission te. Bao batala yango baza moke. Do sur 100, totiaka 2 batalaka bémission. Bémission mingi eza consommé na libanda, na Afrique, na Poto. Donc awa mpenza mobulu, mais Nzambe asungaka même bakonzi. Bakoma otya bagiga. Te, bakoma kotya bagiga te. Bakonzi bakomisa wifi eloko pamba nde na bapays. Ndenge eza na bapays tout. Moto aotonga ndako na ye, soki oza na installation ya wifi te na ndako, no locataire akokota te. Voilà, monde ekomi bongo. Mais ti lelo bato baotonga ndako, installation ya wifi eza te. Mpo na nini? Eza nango à jour te. Alors bakonzi bayeba komema mboka mpenza na temps. To wana problème wana, soki batie wifi eloko pamba, moto akoya na shop moko ya monene, akuti wifi ya pamba na shop ya monene, voire même na aéroport ya Njili, wifi mpena boye, mpena wifi boye mobulu. Omona kaka rva moko ezobima na telefone no, mais oza ta na accès nango te. Biso okendaka na badisa be baya nake tuna moto te. Okitika na aéroport boye, ba wifi ebimi, mpo eza baplace oyo eza ke oza na ndeko te, oza na moto te, fo oza na wifi mpo osala contact. Bon, mboka oyo, so boolobisanga mama mboko, bayokanga pamba bambote. Nde na bandaki nake na cameraman. Le Viking Vision. Ah, ye aza héros dans l'ombre, ye aza lokola ngai. Osalaka trop, mais bato bazomona te. Ndeti ye sikoyo, moto aofilme ta, ndeti sikoyo abendi bague, bato bakobala sikoyo, ke na bala mobala Blanche Mbemba. Moni ye moto aosala ngo, mpe bato baomona ye te. Abendi mpena bague, ye mpe na encourage yo, foluka bague, mpo bague ezalaki. Wana olinga Bruno Lobika atianga mpo ya mikolo mpona nakotisa bague. Ah, Bruno Lobika, motu moko ya bien, na mbongo ya bien, mariage propre. Mariage mpe ozala béni, mpo mbongo ya mabe na mariage, keba. Te, nalingi ya mabe te, nalingi mbongo ya Bruno Lobika, mpo azobenganga te. Wana ozwi vrai boulot. Azalaki te, azalaki na États-Unis, auti koma mikolo, ayaki mpe en plein matanga, matanga même nga moti. Mes condoléances na vie place azali. Aza déjà na Kini. Donc aza na Kini. Aza déjà na Kini. Donc seke na omona na ngai vende aza. En tout cas, soki olingi omona ye, aza déjà na Kini. Bruno Lobika, mbongo propre, bambote na yo. Mbote mpe directement na grand frère nanga Shora Mbemba, oyo asalanga lelo nazalaka boye. Bambote na nga napesi mpe Desconde, artiste moko ya jeune jeune, mais en tout cas boyoka ye mikolo oyo, mpo aza un bon, azoyemba kitoko, ana mouvement na ye. Fo tozalaka wana mpona koapuyaka bajeune. Desconde aza na niveau ya Ozone, artiste talentueux ya bien. Napesi bambote kota azali. Et puis nazopesa bureau na nga à partir ya Poto, directeur international Serge Kamba kuna na Aimé Bobala Kika, napesi bambote kote bozali. Napesi secrétaire général ya mouvement Firmin Fira Ngoma à partir ya Angleterre, napesi bambote. José Salai, Mr British, Alexis Luau Mpangi, napesi bambote kote bozali. Benzu ya Lala, Didier Bendos, bambote na bino. Naobosana te ya Derek Mos, naobosana te ya Degas Kosongana, grand frère propre ya Chibo Chibwabwa, baveneris ve na nga Michel Dindamba na Suisse, bambote na yo kote ozali na mama bino to, bambote na bino. Et puis grand prêtre Amoli Mabasa, mikolo histoire ezobaluka malema. Amoli Mabasa. Amoli Mabasa, ah, suspect, faut retenir kombo wana. Amoli Mabasa. Sikoyo omoni grand prêtre, tout ce que femme na ye moto aosala, mama Noeli Makongo. Donc blague te, masolo mpenza. Et à part wana, bauti bolingaka nga, ata mosusu boyoki bakombo te, a na ngai nabosana na Bundes wana, Adolungu 0049, code ya Bundes, Adolungu, napesi bango te koto ozali. Coach Mamadou Polondo, coach Mamadou Polondo, napesi bango te koto ozali. Maison ya production na nga lelo, soki lelo nakomi mwa monoko boye mpo nakomi na maison ya production. Makambo ezali kala wana ediminuer, eza mpena su te. Donc so na dans les besoins, nabengi producteur, naodéranger so bato te. Ne ezala kala, naza boye, esili. Sikoyo nakoma mpenza nabengaka nde maison ya production na nga, nga na problème boye, na problème boye. Donc AP Production ya DG Marcel Nzundu, vraiment maison moko professionnel international. Bamusicien mosusu mpe tokangi porte te, mais un jour boyaka kokota, eza place oyo ya bien, maison mpena fiable quoi. Talaka bazwi artiste na bango ndeti Godelo Fumonaki, artiste ya balabala, bakotinga na Sabam. Naza déjà lelo naza membre ya Sabam na code. Ah, eza esengo trop, esengo trop. Bino botali émission, omona pembeni wana bakomi eza en rouge "s'abonner". S'abonner na chaîne eza bien, otie mpe j'aime, commentaire mpe soki eza na mabe te. Lofumbu, place oyo bolobi bien te, eteyaka biso. Biso sans critique ozala bien te, frère mo. Ah, Lofumbu, likambo oloba boye wana, nga nasepela ye te, lobela yango boye. Nyonso wana totalaka, ezopesa biso mayele. Omoi mikolo elekaki na bana kosala émission trop na ekoti na lunette, émission moko natali babi, mais tozalaka mpe na besoin tomona mpe elongi na yo, brut na yo, toyeba mpe brut na yo, mpo so toyebi brut no, tobana olia yango na bikoti na yo, moni kozala visible partout. Natosi mikolo oyo ere mo naolata ekoti, ere mo mpe na ndeti lelo nalati na ekoti te, nalati mpe lunette te. Mo lunette ya pambolongoli ekoti. Bato mpe fo bayeba nyonso wana nasali yango mpona bacritique ya bémission natali. Bato bakomeli nga babi: "Ah, tozosepela, olobaka bien, mais longolaka mpe ekoti. Ah, olobaka bien, longolaka mpe lunette." Toyebi ke moko akomeli nga, totala ye bamanete no, eza mpenza banete certifié quoi, mais ozongi sous place yango, tokomela biso déjà. Ere moko longo koyoka public ezalaka bien, koyoka public eza bien, nga nayokaka mpena. Yango moni mikolo nazongeli na nga bémission, ere moko mpe sans ekoti, sans lunette, mais presse en ligne, pardon, wana mpenza Nzambe apambola bino. Sans bino, ntango mosusu nanga nakoma menuisier, ntango mosusu nanga nakoma maçon, mpo tozalaki mpena écarté na masolo, écarté. Bato balekaka na TV ka bato bana mbongo ebele, alors bato balekaka na radio kaka bato bana mbongo ebele, bato mpe babetaka concert kaka bato bana bambongo ebele. Donc biso baoyo tozalaki na bambongo moko ya normal normal, ekomelaki biso mpasi. Mais Nzambe aye kosalaka presse en ligne ye, bobuki, bobuki eloko wana, vraiment bobuki yango. Félicitation na bino. Yo balingaka biso te. Balingaka bino te, mais c'est normal, olamusaka Lofombo, baolinga bino te. Bango balinga ezalaki cope mpena balofombo wana, fo babunga, bato bayeba bango su te. Ngai koma yo ozolinga na Kini boye, moto atali: "Oh, c'est Lofombo." Ozala kaka baotuna nga bongo na Kini. Babuleka voyage. Nazalaka susu awa te, bamosusu bamosusu okufa, bamosusu mpo na nini na TV ya mboka na biso tolekaka te? Soki kuna bakosaka na yo. Bino boye bobuki yango mpena bobuki. Donc talaka baminute tovandi awa. Voilà, président, numéro ya contact na bato baluka contact. Numéro ya contact eza 00243 99 99 177 26, 00 243 99 99 177 26. Na pale kuna ero baobode femme omona toyoki te, po bango balingaka fo ayoka plus 243 99 99 177 26. Wana bango bayoka yango. Wana pale na nord na Paris. Omoni nde ezalaka kala, tokóma mpe na baadresse mibale. Adresse mosusu eza na Paris, adresse mosusu eza kaka nde Nzambe asalaki na vie yango wana. Kotyaka point te na vie ya moto, botyaka point te. Bato ebele balingaki bongo mesimbi te. Baadresse mpe na Paris ekóma. Donc c'est ezaka mabongisa Nzambe. Contact na ngai yango wana, mais na Facebook mpo kozwa nonga okomi kaka Gode Lofombo Bas Mbemba. Gode Lofombo Bas Mbemba. Keba mpo omona ebimi Kevin Lofombo Bas Mbemba wana. Siko mwana na nga ye mpe bassiste mpena osakana te. Donc Nzambe asaleli nga grâce moko, baparent ebele te bazwa yango. Naza fier na yango, naokumisa Nzambe makasi. Mwana na nga liboso abeta basse, oza na idée te. Nga mona avanda, omona avandi na chambre, nazoyoka ndenge azobeta, nazocomprendre te. Wana ngambo naobeta bien, nga naza awa. Donc esalanga bien quoi. Soki oke na Facebook, obeti Gode Lofombo Bas Mbemba, wana Facebook na nga. À partir ya kuna okokota mpe na Messenger, otikeli nga message na ozwa yango. Abami esi nakokisa 5000, ebami ezokota te, mais so moto akomeli nga na Messenger kuna, nakondima ye comme ami. Kuna ezosala nano. En attendant natala baminini oyo baosala eloko te na 5000 wana. Oui, mpo bato ebele bakomeli nga, nasenga bami boye boye, orépondaka te. Donc eza deya 5000, bolimbisanga kote wana. Esengaka mpe temps mpo oyeba ami oyo, est ce que aza vrai ami ou bien ayaka kaka mpo ayeba makambo te. Bamosusu mpena aza ami noka mpo ayeba makambo na yo, mais ye apportaka rien. Donc nakosala siko enquête wana. Nakoti, est ce que si akomelanga nanu te, est ce que akomanta ata nini mo nanu, atya j'aime na makambo nanga nanu te, nalongoli. Do ye ayaki ne kaka wana, tala makambo nini Lofumba osala po akende ofundaka bato abongo na kolongola bango. C'est pour bientôt. Na WhatsApp nazali, mais WhatsApp fo ozwaka numéro napesaki wana. WhatsApp nanga direct, ba TikTok nazali, ba Instagram nazali, donc partout quoi naza. Naza et puis na Bumbu awa. Soki ozwanga, ozalaka na Kine, ntango so ozwi chance ya baméga, otali émission oyo mpenza mpasi mpo moto atala émission na Kine. So otali émission oyo na Bumbu, navandi na Bumbu, naza na 149 ya rue Masengi, quartier Matadi. Studio nanga eza wana, habitation mpe eza pa na biso, donc bapere na biso navandaka wana, naza awa. Donc soki nozwanga physiquement, oye wana. Et puis bato tu balingaka koyekola, bozala ya kosepela mpo YouTube na ngai komosala direct. Donc d'ici quelques jours nakobanda déjà kolakisa ndenge nini nabeta "Qu'est-ce que j'avais dit à faire". Nabetaki nzembo boye boye, naye na YouTube na nga, bosabone ebele. Nga mpe naza na YouTube na nga, Gode Lofombo officiel. Donc osabone kuna, surtout babassiste, osala bino bien, vraie leçon na banolakisa bino ndenge nabeta nzembo tel, ndenge nini nabeta "Frère Edouard" ya Madilu System, ndenge nini nabeta nzembo ya Sam Chintu jita, nzembo ya Gibson Bukundolo Butukundolo, ndenge nini nabeta nzembo ya boye boye. Donc c'est pour bientôt. Et YouTube na ngai ekokisa ya 1000 abonnés. Donc nakomi na accès ya kosala badirect. Donc merci na bato tu basabonaki na YouTube po bino bato bopermettre, donc bokoyede jeunesse wana oyo babassiste lelo bakoma contact nanga par YouTube. Merci. Voilà, merci beaucoup, grand coach. Ezaki plaisir, Oswald, sur le plateau na biso. Merci na Levi King Vision, Ezaki derrière la caméra. Merci na maman fille, maman Masolo, ya papa Audace Milandou. Ya Bruno Lubika mbongo propre babi déjà bon séjour na kati ya Kin. Merci infiniment na mama Safi Longa. Ya papa Eric Bikembele, Nancy Dumba la reine de plus 33, mon vieux papi Mwakana la carte qui gagne, Landry Tomo Isolo qui est en direct allemand na peso bambote, l'international Chims garçon de luxe, les transferts les plus chers na kati ya Turquie bambote nebele. Pourquoi pas na Lionel Kasso amona poto ya de partout, l'ingénieur Pichu Tsoni na kati ya Istanbul, libanga suka, yava suka, napesi bongo vie na nga Guylaine Lusindu, papa na Guylaine na kati ya Cape Town, bato ba nyongo nyonso bofuta ngai mpo na bino ndosenga bino ba nyongo na TV, libanga suka mama Marie Mboso, mama aza na succès koleka ba mama tout na minute, mama Marie Mboso, vimera na komi prêtresse star kuta na première dame. Mama Marie Mboso. Comment ezalaka Mboso? Kombo na yango wana mama Marie Mboso, naoluki akabelanga azokaba fort mikolo. D'ailleurs mikolo naobwaka mama Marie Mboso, libanga suka mwana, on se retrouve à la prochaine. Bye.